Personnalité. Bonjour, oh, bonsoir, c'est l'heure à laquelle vous allez me suivre. C'est votre humble servante Vinicia, femme non femme africaine, pièce contre pièce na masolo ya mapango, la personnalité TV na kati ya Ntele, précisément na Ntele Bambu. Donc précisément na Ntele Bambu, toza na kati, bomoni bino moko ndenge awa bato batongi, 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 talaka bato ebele, bakonzi bakoma kokimela mwa bakoto oyo mpo mopepe mpenza donc ya kitoko, mopepe ya ofele oyo osomba na mbongo to kotia split te, mais oza mopepe moko ya kitoko, donc okofanda calme, okovivre calme, donc mopepe mpenza ya kitoko eza nde bakoto oyo tolobi zala branche, zala branche. Biso na bino bongo tobandi mosala na biso oyo tosalaka, oyo tomesana kosalela bino ya kofilme baterrain ndenge na bi toza na kati ya Ntsele Bambu. Ntsele Bambu ezali soki okomi na Daipen, okomi na Daipen, bato boyebi donc wana oleki Bibwa, oleki Plaza, ozopusana malembe malembe nde okoma na Daipen. So okomi na Daipen, so oza na mutuka na yo directement oye ti epa ba chinois, okomi oza mobimba. Donc prince eza toza na makadam, motuka ekotaka 100%, courant ezali, mai pe ezali, boyebi koto ba système eza ya ba mai ya ba forage, mais mai ezali. Ndenge kaka tomesana kosolola, kobeta masolo, tolobi donc so outi Noboyo, outi Lemba, outi Bitabe, so okomi ka wana ozwi bisa Ntsele, Ntsele so okiti na Daipen, à partir ya Daipen ozwi transport ememi yo ti epa ba chinois, ememi yo ti epa ba chinois directement oza mobimba, bomoni bino moko ndenge ezali. Donc toye nde awa nde tolobi eza ja eza yango non clôturé, moni place oyo, place wana, place oyo bato batie fondation wana, tozokita, eza terrain monene, eza terrain ya monene, bazokata 20 mètres sur 20. Na 20 mètres sur 20 wana balobi bazali kokata, batie yango na 10 000 à discuter, balobi 10 000 à discuter. Donc eza terrain monene, bomoni bino moko bato ndenge bazotonga, donc bato baza déjà bato bazotonga, bomona bandako ndenge ezotongama, voisin, bavoisin mpe bango oyo wana bazali, donc bazotonga. Kinshasa malembe malembe ezobendana, donc bakote oyo toyebaka kala tomona ke ezotikala kaka kala na baconstruction ya kala, bakote oyo bato bazoya sika tozomona ke baconstruction mpe ya sika. Moni bino moko oyo tozomona na ngambo wana kuna ezali eza donc toloba nganda kwa kuna na kati, soki okei olia mbisi ya fraîche mpenza na kati wana, omeli masanga na mopepe oyo ezalaka en tout cas pongi ya kitoko mpenza. Donc pene pene awa bomoni bino moko ndenge eza, tobi terrain eza monene, tokotambola tambola mpenza mpenza te, terrain eza monene. Donc bazokata nde ba 20 mètres sur 20, 20 mètres sur 20, batie yango 10 000. À discuter, babi eza likambo ya lisolo ya mosombi na moteki. Yo pusana ya kobeta masolo, bango baza wana bazozelaka ndenge tomesana kozela bino. La patience et la longueur du temps, la patience, ndenge ba patience efutaka na kati ya La Personnalité TV, ndenge tomesana kozela bino. En tout cas, boya mpenza ebele, boya ebele, boya ebele, bozala branché, bozala collé, bozala scotché na kati ya La Personnalité mpona kokoba toujours kozwa vraiment babiloko ya bien na kati ya ntele. Babi yo moto rataki, c'est le temps na kati ya ntele. Babi yo moto orataki, olelaki, babi fini fini makambo kolela na kati ya ntele. Biso tozokoba toujours mosala. Balobi 10 000 à discuter, 10 000 à discuter. Donc na baterrain mpenza, ozomona bino moko terrain ndenge ezaleleli, bozomona bino moko. Babi 10 000 à discuter na terrain ya 20 mètres sur 20, motuka ekokota courant, donc 5 sur 5 koto courant 5 sur 5, mopepe kutu. Donc koloba te kwa oyo etali mopepe, batikela nde bango mpo banzete eza koto oyo. Donc biloko ya bien bayido, mopepe kitoko mpenza oyo ozala déçu te. Yango tozobenga bino, tolobi boya, boya. Babi awa 20 mètres sur 20 na 10 000 à discuter. Donc biso tozozela bino kaka. Et donc bomoni ndenge ezaleleli. Balobi awa bazokata mpe lisusu, ça dépend ya mbongo ya moto azaleli. Oyo moto aza na 5000, balobi yaka. Oza na 4000, balobi yaka, yo yaka. Oyo naza na 6000, balobi yaka, yaka. Ntuka awa na Nsele Bambu, okozwa esika na terrain oyo. Donc na baterrain oyo okozwa esika. Balobi nde 20 mètres sur 20, yango nde batie 10 et 10 000 à discuter, mais le reste bazokata mpe selon mbongo ya motu. Babi selon mbongo ya motu oyo nyonso bozomona kati wana, nyonso ezali na kati. Donc bavide wana nyonso bozomona eza na kati. En tout cas eza monene. Balobi ya kobeta lisolo. Omoni bavoisin bango wana. Donc bavoisin bazotonga, esi batonga, babongisa kwa misusu mpe bazokoba, bazokoba, bazokoba toujours kotonga. Tolobi zala branché, zala collé, zala scotché quoi na kati ya La Personnalité TV. Balobi yaka na mbongo na yo oyo oza nango mpo oya kozwa mabele. Balobi yaka, oza na 4000, balobi yaka, oza na 5000, 6000, balobi yaka. Ma 20 mètres sur 20, babi bango babandi yango na 10 000. Obeti lisolo, eza likambo ya lisolo ya mosombi na moteki. Oyo tolobaki te, oyo bobengaki te, oyo bopesaki baprécision te. Tolobi toza na kati ya Ntsele Bambu. Donc so okomi na Daipen, après Daipen, soki oza motuka no, opusani mbala moko ti epa Bachinois. Soki oza na motuka te, ozwi transport ememi oti epa Bachinois, c'est 500 francs. So omoni okozwa moto, c'est 1000 francs, ememi oti epa Bachinois. Kaka so okomi epa Bachinois wana, donc biso toza na kati, toza na kati wana, toza na kati. Topesi badétail te, tobika so okomi epa Bachinois nde. En tout cas oza mobimba, ezali non loin na macadam. Donc toza ma na macadam, toza première position na macadam te, ma toza na macadam. Motuka ezokota ntina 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 ti, donc ezokota ntina kati. Balobi bazokata selon mbongo ya motu. Tolobi benga biso, benga biso. Bomoni environnement ndenge ezali. Biso toza wana mpona bino, tomesana kosala bino mosala ti lifobo. Donc tokosilisa yango ndenge tomesana kosalela bino. Tolobi ezala branché. Balobi 20 mètres sur 20, c'est à 20 à 10 000, 20 mètres sur 20, 10 000 à discuter. Mais soki ozali na 6 000, ozali na 5 000, 4 000, en tout cas yaka, bokatelo terrain selon mbongo na yo oyo oza nango. Balobi zala branché na reste ya programme. Merci ya trop na bino nyonso bandeko balandi ya La Personnalité TV. Nayebi ke bozalaki ebele ebele mpona kotala toujours émission na bino oyo bolingaka kolanda avec votre humble servante Vinicia, femme non femme africaine, pièce contre pièce. Tolobi koba kozala toujours branché, biso na bino tozokoba mosala ti na ti. Merci na ba abonnés na biso nyonso ya La Personnalité TV. Merci na ba membres soutien MBC Bazabaka na mo général John Kimbambu. Merci na Arlette Matokoli Swanzambe, pourquoi pas Mama Doris Lema Fumuna Gaz ya La Personnalité TV. Merci na ingénieur Israël Nosopro, azalaka wana toujours na nsima ya caméra mpona kozwela bino ba images ya bien oyo bomonaka mokolo na mokolo e ba places nyonso oyo tokendaka. En tout cas, tolobi bozala branché, bozala collé, scotché na chaîne na bino. Biso tozokoba mosala ti na ti kaka ndenge tomesana. Bye.